Hello family, hello bandeko. Lelo tokutani na bolingo na nkolo, tokutani lisusu, boni bino, boza bien. Nga kote na nga ngolo ezali, o amor do Senhor dura pra sempre. Então, hoje estamos aqui. Lelo na ele bino video, to benga ngo vlog. Donc, ete utaki koleka. Nazaki na problème ya makasi na ndako frigo na biso ebebaki na ko expliquer bino ndenge ni frigo na biso ebebelaki na kacha video oyo yeah lesoni ka bana bana ndako frigo ka mbala moko ebebi po oh ezalaki biso stress nga na mobile na nga donc yango na vi nyo sekoya il faut fo koyeba ko gérer yango donc bana balaki na ndako frigo e baby biso il faut luka frigo ya mbalakata obolobaka na ling mbalakata nzamba pambola biso bana na ngai en tout cas nzamba zo lokumu poto saleli frigo to saleli système moko mobali na ngai yaki na ngo presque 2 mois pona to somba frigo oyo donc na kacha video oyo toko sala rangement ya frigo ndenge ni tona ko classer biloko toko sala ba chat elongo na bino et puis toko donc toko nettoyer puis toko comprendre ndenge nini na sala ka ba chat na expliquer bino ndenge nini na sala ka ba chat pona ko pona ndako na biloko o musu ezana o mususu ezangi ah frigo nanga eyaki batikelinga frigo et puis ba memi oyo nazaraki nango ya kala j'espère bomoni ndenge ba memi oyo ya kala et puis batikelinga oyo ya sika to sombi ndenge na fongoli yango frigo moko kitoko frigo moko munene eza na ba place penza ebele et msulu na video oyo nazwa ngo mulai neti place oyo eza okokomisa ngo congélateur ko moko régler ngo pe komi pe frigo awo eza na se ofongola kuna place ni bon mon fongoli et ça na place ebele na sepela ki na frigo oyo ni na osenga nzambe frigo oyo umela parce que coûte biso trop cher yeah et puis na kati za na espace ebele na nouvema na maintenir yango te awa mais na za na garçon moko a gérer kama ramba frigo vraiment bien ye muto ko expliquer biso vraiment bien ndenge nini toko salela yango me en tout cas na sepeli na frigo yango kitoko epi place ebele mpona fami suto oyebi bana soki bakoli bazala ko aye kotye eloko na ye aekotye eloko na ye motre motuni eloko na ye en tout cas ekoka mpenza mpona biso ye en tout cas natiki bino bolanda ba image botala koma ndenge nini frigo awa garso yango aye akomi koregle yango la kisanga ndenge nini to régler et kokoma frigo donc marlili makasi comme kokoma pe congélateur yeah donc yoko bombela ngo ba juice yoko bombela ngo ba biloko normal na sende za congélateur et puis na seso ko fongoli za na porte mosusu lisusu o fongoli donc e na genuk place femeza e bele penza donc na sepeli na ngo penza makasi yeah après na yango thank you.
après na yango kala bana presque 2 mois bana bazalaki na frigo te na kolakisa bino eloko moko tosalelaki mobali na ngai yaki nango donc twalosalaka congélateur awa na bimaki noki après kopangusa frigo etu etu fanaki nozwela bango biloko ya mike mike na magasin na kokotisela bango ekwi epi nazwili bango naye kokotisela bango na frigo awa ezalaki avant nakende kameme mosala. Biso tobengaka na portugais cache à terre meka na lingala nayebi te na bosani nayebi komba ngome na lingala na bosani yango cache à terre meka mobali na ngai ayaki nango epuis tozalaki na babiloko moto bando tia tociango na frigo baoyo ya blé oyo tociango na congélateur ekangami tobandi ozwa kochange tout le temps donc eloko tosala comme frigo yango oyo ça fait 2 mois mobimbo awa nalingi nakata mbisi na nga mbisi bana mbala liboso bamona mbisi ya mobimbe ezo euti opema donc ya frishe mpenza na osala yango ya mobimba ya monene ezalaki mpema monene ezalaki 6,5 kilos donc na kati yango epui na tieti yango na bachasse epui mwa mikolo koza bien mbisi moko frishe ozolia yango okosala yango na legume vert ye donc mona yango ozolia yango vraiment kitoko eza te osi ekufa balongola salite nga moko nazo komilongola basalite na nga donc mbisi moko frishe frishe vraiment epui kitoko mpenza makasi ye. Bandeko basi bayaya na nga bandeko na ngai na video ezoya j'espère que nana ba video ebele tande ya komonte ezozwanga tan na renouvelaki cuisine na nga ndenge nayebisaki bino non omoni place ezali soka kodeplace ochange omoni mbala moko changement na video ezokoya zala près na kopresente bino koma na renouvelaki cuisine na nga boyebi mam atrum alingako korenouvele kochange esalaka misu bien en tout cas zala près omona koma na renouvele cuisine na ngai okosepela nango j'espère ke opesa yo idée biso. Awa na partage espesa inga mosala ebele parce que azalaki monene nazoyeba te na kokate ndenge nini me ntango nalongoli motu namoni nazwaki ide ya bien ya kobanda kokate bon donc kokate boye mokuwa na ifo na beta yango mpona koka kokata yango mpenza na kati na kaboli epuis na organise yango kameme na bachasse na classe na congélateur epuis le même jour nazwi mpe ndambu nalambaki na lambi yango kitoko mbiso elengi na kwanga na loso na fufu donc na manioko na mbala okoli yango na nyonso ndie awa nabongisi yango epui na lambi ekote wana naolambela bana mpe madeso ye donc nalambaka presque banzungu mibale parce que biloko mosusu neti mbisi boye omona mosusu bakolia mais vraiment te balia yango na batonda mono baolia kaka mpo balia mais folambela bango eloko na bango mosusu oyo vraiment balingaka apres kosala yango efangeli esengelaki na netoye cuisine parce que epesaki solo mbisi epesaki solo konetoye kolongola basalite basolo
et puis ko bwaka maya moto na kati na yebisa bino ko bosa na kati na semaine même 3 fois ko bwaka ka maya moto na lavabo ye yeah. Biloko qu'on a pu se beli j'espère bon moni biloko qu'on a pu se beli ma deso bana pe e beli ye yeah. Donc cuisine à nettoyer et comme propre. Next journée lundi photo que nous salons à et samedi tout ça la mine va chercher samedi le collat tout ça la raté tout gendre qui tout ça la bâcha consomme biloko biloko et sanguinanda qu'on a sala presque boyé na somba mine mon sous carton ce soir ma peka carton ya soso ma mi pende to benga on mi pende et puis soso makasi ma deso ane zala 5 kilo et puis ma deso pembe pe 5 kilo et na soka soka mo biloko oyo eza neti ba oya pizza e bakisa maka nango ba liaka vema pizza na ndako na ngaba na nga pizza spaghetti e lamba maka mingi te e lia maka mingi te me ezalaka ya ba faux pas ezalaka vergeta oyo eza 5 kilo donc vergeta oyo je pense que troisième fois nanga na somba ngo ezalaka très bien soki na sombi yango en tout cas na bosani makamba vergeta na bosani makamba vergeta na sali la kango vema tamulai donc après na yango ko silisa ko sala ba biloko sengi na sa oyo eza jour mosusu eza jour mosusu jour wana to sala ngo je pense que ba semaine leki après je pense que 2 semaines awa jour elandi il faut dans sala ba cha et puis ba senganga na lambira bango pondo a madesu awa na olambira bango pondo ya madesu ye yeah, sa video moko ya mukolo moko te sa video moko isi, je pense que 2 semaines na sangisi sangisi awa na somba ka ba paprika ba oyo ezala na sombi deja na kati kati et puis na tiena nga na congélateur moko lokolamba pondu ezaka kozui ozo sale la mbala moko facilitaka areke okendo somba ka eloko chaque jour lingo somba chaque jour lingo sale loko ke ko somba matungulu nanga ezala ka o matungulu oyo eza 10 kilo et puis to lombela matungulu mingi umela kabiso pete je pense que ba quelque et ça la ka 1 mois te mon esili fobolo kwa somba mususu to ma to lombela matungulu penza ebele et puis matungulu rouge pe ça la kape bien hier na présenter bino kwa mwa biloko ka ka dingi za kwa motivation ya osala basha ba mama tingi dingi to kenda musala sokolobi olobi obanda kusala ka basha ke mukol chaque jour oké ko sala basha ezana biloko o ezala ka ya chaque jour exemple ba mapa même nga mapa pe ezala chaque jour te ezala ka 2 jours ou to 3 jours na somba kana tie de chawana ba mapa musu ezala na congélateur et puis ba mapa musu ezala ka libanda et puis ba mapa musu ezala ka ya kutumba donc to ezala ka près 2 jours ou 3 jours nde to somba ka ba mapa ba biloko nusu komba Kellogg's ba te ezala biloko ezala ka nango etu etu et Kellogg's pe ba sala ma mingi te saka jeune fille mutu aliaka presque mingi Kellogg's asala ka Kellogg's mingi ye toleka ki pe na IKEA nakutana ki na sani oya microwave bebaki nakutana ki na coussin oyo moko na IKEA et puis nakusana ki nakutana ki pe na organisation nango oyo ezana se ya organisation oyo ezana se pona ko organiser biloko ye donc ezaka e motivé o mama pona ko sala basha ya ndako nous avons 4 on a 3 kilos on a 3 kilos et puis on a 2 kilos à 10 euros et c'est un bien qui est au coup on a eu qu'on soit ça va recevoir 10 litres on a eu pas moins on a eu la caméra c'est côté du power la douche. Et bido ba uchomona eza bido ya 5 litres ya savo ko sokola basani yango pe na somba kango donc soki na sombi exemple 2 cartons ya omo na sombi savo ko sokola basani ya 5 litres
et puis ba tomate wana na bakisa kikaka na lingana somba vima ninge yaka na kati douce et ba donc na sombi sombi mwa biloko boyebi ka mama boyebi maeli tuzalaka nango ye yeah. Oche wana okomona ke ba biloko oyo eza ya chaque jour omona eko diminuer aux dépenses iko diminuer vraiment dépenses so sombi biloko ya minene minene comme na lobi savoir na sokola basani omba pakia omo ya minene wana et puis osombi ba carton à soso carton à Thomson makayabu ba kilo ya madeso ya 5 litres o ba vergeta wana iko umelangeza 5 kilo omona ke o ressentir biloko mike mike o baba kisaka biloko mike mike omona ke okuboko kaka meme ko gérer ba biloko mususu donc isa bongo na sala ka mingi bongo na lika kina partager na bino ngo e mse ko encourager yo na mosala ke mususu fo ke ni sala ke sombe loko moko moko sombe loko moko moko j'espère que to zara bazara na susu ve mate koma ko somba ka biloko mingi okotina na congelateur awe sala ki biloko ko kita ndenge to kito bando kita biloko na papa bana mbala moko ningi ba omatisa eza na mutu moko oyo azalaka alinga ko classer biloko mbala moko azokotsa ka na frigo pour ce que traîner libanda omona ekobovandi lembisaka nzoto avanga moko na classer yango bien et na préférer que mikote ni na frigo donc awa et mikote la ki déjà na frigo et vandi nango na frigo ba boudin oyo tozalaka na deux marques ya boudin. Donc boudé o mususu ezana se papa na jeune fille bango balia kango papa pe lia ka vema sou ba boudé te ba mafuta mais er moko aliaka et puis o ya likolo aneza ya garçon moko et puis ba garçon ya souka bango balia ka boudé moko zara mulai lokola show sou bango moko bakataka yango pe ezana frigo et puis ba o ezaka ba biloko mike miko ba mikotsela ki na frigo donc na continue ko laksabino yango yeah. Mimi tomate ya msuna zwa kavema karton ya tomate ya ba tomate na su deje msu karton na nana che wana e puito paske to lambi to liya ka tomate mingi ya msu ya pamba ya kukali ngila maki ya salad et tu ye na prefera ka kusala bongo donc ana zana kacha frigo so ki bo remarke za vema bien organize teme e mikote la ki deja pou facilite ka meme tache Maybe l'homme sousso, tous au continuer chipsima. Ya, ah, awa, tous en a yogurt, ba yogurt na zoa ki na zoa kamoke. Loko souto, ba biloko ezala kake. O msousso ezaka kapozo bakisa, mais msousso, ou misombeli deja avant, komba loso, ba savon, ba omo. Yeah, papier toilette. Yeah, na so ki pe deux paquets papier toilette o ekota kana kati. Yeah. Ba ndingi na koloba. Ba papier toilette, ba papier cuisine. Ezala ki six na kati o ya minene wana ba bulu wana ya minene. Moko to somba ango na peni, je koma presque 4 euros ya moko ezala koma 4 euros presque. Mais kuna sisi wana na bosa ni papa mtazwa kia una epte suki tozu ya una kombia. Suki tozu bongo, ezwa kabiso tan poto somba papi kuinzini. Yeah. Eloko na pila kisa kibinu yango deja, eza na ya una somba kina Ikea, mena kena ki deja kuzongi sango. Eza la kipona anze tena ngayi, mena zongi saki yango deja. Bande ko ide na upe sabino, eko ko ide binu. Soki oza na papi toilette, ozana kish roller papier cuisine et puis ozana ba papier mouchoir et puis ozana papier à mesa ou ezala comme na mesa na salon oko remarqué na ibite pona ngai po bana na ngai basala ka papier toilette mingi oko remarqué papier na toilette ko humela papier cuisine ko humela papier mouchoir ko humela mais soka kozana papier mouchoir a pamba et puis na papier toilette otoza ka na papier cuisine na papier toilette papier mouchoir ezate oko remarqué que papier ya toilette ko sila noki oto papier cuisine ko sila noki mais soko zana 4 biloko na ebisi oko remarqué eko umela yo penza eko zoyo ve matin eko umela yo penza weza ka ba biloko ya moko moko na bakisi na oyo ezangi et puis na oyo na che
na o na sombi o ezala kaba ba vite fait o saleli bana mwa fry rice yeah ngai na voka na linga voka na nguba donc awa na pe maki ko pre pot atang na zo sala mbala moko na saleli bana pe maki nga moko pe na sala ki déjeuner na ngana ke kolia awe koma ki siko tour ya kosokola congélateur parce que congélateur o de mois isali mingi yango to bano sala comme frigo tozo comme ça ba biloko na glaceo et puis to chakana na iloko na papa ila kibiso kasha termika wana chaka biloko ah siko to bandi ko partager ko kabola biloko donc après ko sala musala sengela kitolia et puis to to banda siko ko kabola biloko hobi nanga ona lati za hobi oyo na sala la ki musala ya toms ya pardon ya mbisi ya mbisi. Donc le même hobby na lati pona ko kabolela ba misuni. Bilamba na ngai na lambe la kana kuinzini na kutsanga na chambre te. Ye ba mama. Elamba na nga suki na lexel yango journée na kutsanga na chambre te. Ikotikala na bilamba salite. Sutu soki na lambe liango na kutsanga na kuinzini te ikokotana bilamba salite parce que epesa ka solo. Tellement robe on est aki propre na sala ngo musala mbisi. Yango peka na zosali la musala ya kukatela misuni parce que ikokota na chambre ite kotika na douche sokwama ye awa na zokata oyeza ba chinitel kombo oyo na chinitel fona luka na tuna ona anglais komu na tala ona français meme na koke na tala kombo na ove mezani eza musuni moko tola tsaka maki e puis na ba mapa oyo ikata na kata na wanisa ya pusher to sala kango pona bana ngie aweza musuni obanika to na bosala bango ngo spaghetti kombo ko kalingela bango yango ko mboga ne basalaka ezalaka très bien soki na sombi boy babiloko bombo mona kaninga na sombi boy na che na congélateur e kozwanga temps pona kende ko somba eloko exemple na magasin normal parce que na magasin normal babiloko eza vraiment trop cher vie comme il vraiment cher yango il faut ko yeba vraiment ko se gérer penza na kosomba biloko foko yeba kotala c'est mieux somba en gros que osomba eloko moko moko pona ngai na monaka na prefera ka bongo ye donc banda bazalaka mike na prefera ka penza boy ye awa na zo organiser video na biso komi na ona suka na yambi bande ko nyonso o bazambala ya liboso bokoti na chaîne oyo na invité yo o s'abonner o partager et au like et ngai na lingi bino mingi et puis na oyo nyonso azaya sika boye boya kala boye imalam partager lenga video ma sœur partager lenga video ndeko nanga et ça la toujours bien organisation ya frigo ya sika en tout cas frigo na ngai oh I love it na sepe na makasi ezo organiser biloko très bien na kabuli en tout cas très bien en tout cas video na biso e komi nango Nasuka, je vous aime beaucoup et bisous na vidéo mususu. Bon miso à soin et bon à la béni et bonne chance. Soin pour na mabota, pour na famille, bon lingo et les cas. Yeah. Bisous. Ciao.